Oyo vraiment Nzambe asala makambo ndenge. Nzambe vraiment asala bamindele, biso oyo osala biso kaka bato mingi. Omoni teke yana eza injustice. Eza bien na ndeni biso tobotama mwindu, bango babotama pembe. Ta neti yo oza ndenge ozala. Ebongo yo moko. Abanisako. Yo vraiment, Nzambe vraiment ayina yo. Il faut kotuna, il faut. Totuna, il faut toluka motu moko totuna ye po anisoaa biso. Injustice, ata mpe wana zoya. Totuna, totuna. Mais bonjour. Ah oui, bonjour. Excusez-nous, hein. Towana débat moko boye, ah. Zenga, zenga, mwana lu ya nabia. Mpo na nini basala mondele na na motu? Mpona nini? Injustice wana euta wapi? Ezobangisa ko. Eza baquestion, hein. Biko tomoni. Zona ngo naona mondele, napesa ye mbote une semaine, soka liboko wana te. Nga moko nayeba nanga te. Depuis na banda koprier Nzambe alakisa nga ewuta wapi, ti lelo nayeba. Yango nde Nzambe aza asala injustice. Merci. Merci. Osama mbote ya. Etali yo te. Omoni, bato nyonso bayebi te. Reste à vérifier. Neti yo vraiment, bino mibale naoma. Yo oza mwindu. Nga naleki bino na couleur. Abangisa. Po élargi. Tala, tala. Élargi po biochimiste, po pédagogique. Tozala bango. Bato baoleka na bango suki. Tata nzimbo. Aotende. Jorvi. Ye. Kaka. Ye peloko. Toto ala jeune garçon. Mwasi. Vas-y, bonjour. Nga linga bonjour te, nalinga mingimingi ka mbote. Ya Jorvi. Ya kusala te. Problème? Problème eza. Nga na chaud, hein. So likambo eza, bobika mbau na kie. Kasi pusana. Kusala moke te. Loba mbamba, nga na chaud. Tantine. Tonto obe tantine. Omoni mobali. Ebongo awa mwasi. Atantine. Bo bandaka loyeba te, mwa mwasi aleki ba basi to aveni ndenga bazwa yo, batia wana Jorvi, yo aliboka ti okende bolobaka kobengelinga. Zela na makambo wana, tozonga nsima. Zela, toa na débat awa. Eza débat, discussion nini? Eza débat ya discussion. Ya discussion oyo ozali na français. Nyonso to. Discussion eza na mot français. Te. Yo isiko na lingala. Te, eza débat, débat nde eza lingala, eza débat. Botuna ye kasi, boloba. Tantine. Moni awa. Toza sikoyo na discussion. Eh, toza na débat. Mpo na nini Nzambe asala? Kotala na se boye te. Tantine. Ezelanga, naloba ya tala te. Tantine. Siko mpo nini? Yo banda yo bondeni. Asala mondele na couleur na ye, biso mpe bato moi na couleur na biso. Débat moko otuninga eza banane mpena oyo mpena bitabe, bafrançais baloba débat moko. Balobaka banane. Baloba bongo te na français. Débat oyo otunanga eza banana. Kasi merci, eza banane. Moni bitabe baloba. Tonton ye. Tonton ye. Lobaka mbala moko. Répondre biso mama. Tala, omoni nga balokanga na vormesema kopiaka kanda te. Oyo biso bamwa français makasi. Naloba bagros mots, nauta France. Répondre biso kasi mama. Eloko bino bobengeli nga awa eza kaka ya debo mwa moke. Ntango nayebisa bino ke nga aza moto ya mayele ya quartier oboya. Toyebi yo, tanga. Nasisa na campus, omoni mathématique na motu na nga ekota. Oyo bapete wana nandosango dada, bapete oyo bandopesa ekole, bapete yango wana nandosango dada. Otanga na campus, eba botuna nga. Omoni Nzambe ntango asala mondele, mondele batiaka na mayele mwa boye, ezalaka aleve mayele mwa boye ya molai. Eloko ya mondele azalaka mayele mingi, tuna bandosani. Soki ya mwasi azwi zemi, ntango mwa mwasi azwa zemi na kati ya libumu, andoke na pharmacie, asombi Diprosone, Clotec, babeti yango pati, batia na biloko kolia. So ameli yango, esokoli ye na kati, elongoli ye baposo nyonso, elongoli mutu baposo nyonso, atutanga mipembe. Siko mondele lokola azalaka mayele na yango, asala bongo. Biso lokola tozala bazoba, tokie tosoki baClotec wana, totia na mafuta yango, babenga yango choko. Mayele makasi. Tonton oza maye excuse tantine. Maman Ita baza basokomole baza badiare popo.